Père. Ah, grand-père, boni. Eh, ezali. Boni, boni santé, santé bien. Eh, santé ah, père na biso asala ba vitre, mais nore bakangaki yo te. Bon, et tout justement bakangaki ngai na ba policier. Eh, bon, ba policier bazalaki na saki. Alors, nazoya na nga balobi papa telema na telemi na présente ye carte. Alors, bazwi carte na nga batie na poche. Atuni nga na saki no eloko ninga naza na diamant. Diamant. Oh, mais yo balobaka bongo vraiment. Oza na diamant. Piège na conscience na nga nayebaki po ezali diamant oyo nakataka ba vitre. Mais na bango kuna tokomi sikoyo balobi ke e papa présente diamant yango. Te ntango sikoyo bazwi yo olobi ke oui oza na diamant. Sikoyo bango sikoyo bacadre yo babi te batuni yo bien. Papa oza na diamant na saki no wana. Naza na diamant na saki na ngai ezali awa. Ba oyo bakangaki bango batikitiki bango. Bakadre bango ngai. Batiki bato bakangaki. Bakadre yo mpo oza na diamant. Ah. Bon. Donc, comme pas commandant apesi losako, ah losako, ah commandant apesi nga kiti. Atuni nga motuna papa diamant ngo eza combien de carats nga? Oh. Cara. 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 Ndenge eza na diamant. Na diamant. Alors, est-ce que yo otekaka yango wapi na otekaka comptoir nini? Bon. Comptoir kaka na ville kaka. Bon. Ah. Bimisa yango. Nabimisi yango nafongoli sake na ngai boye nalakisa diamant nde ya vitre ya okata. Komanda azwi babwaki bwaki ya kovise tout. Atiki ngai na kingo bima libanda. Bima libanda. Ya bule diamant. Ah. En tout cas. Danger. Ah, wana esalamaki lobi. Avant-hier. Sala papa salaka yango neti atia vitre na diama babengaka matio nini nini oyo bakataka vitre babengaka ngo nini outillage diama. Diamant yango mpe commandant wana azwaki yango. Azwaki yango. Oh, eza te. Azwi yango. Talala. Ya bule ezaka diamant. Azwi diamant.